Bonjour Nabino, bonsoir Naba o bazolanda biso na pokwa na ye kosala mwa video muke oyo juste pour na éclaircir makambo oyo eza koleka na communauté na biso. Na koti na YouTube namoni ba video ba voice oyo soi-disant ba fan ya Karine Mokonzi bazo komela ye pona ndenge balobi bakobeta ye Paris eza mboka ya bango. Et puis voilà, azotambola na ba garde azui pour ceux qui azalaka ba promena ba tutembela otambola na ba garde te. Et puis grâce mbizi alekiye bande konangai. Oh afinga ka ba leader ya ba orchestre grâce mbizi alekiye congolais na ngi franchement na solula na ba o bazomilo ba soi-disant ba fan. Na ngena expliquer binoka elo moko. L'air bozolo bake par exemple Karine Mokonzi afingaka ba leader ya ba orchestre. Franchement boka musanga. Siko o bozolo ba grâce mbizi alekiye. Ya afingaka ba leader ya ba groupe ya ba orchestre. Grâce mbizi afinga ba leader ya ba orchestre te. Mutu afinga kakutu koleka grâce eske azali. Karine eske afinga koleka grâce. Bobo sana mbangu bandeko na ngai. Grâce mbiso wana afinga donc leader ya munene ya mboka na biso oyo aza na voix oyo mutu moko te okiko remplacer ye na mokili. Faire gola. Grâce mbizi na bino wana afinga faire gola. Pendant plus de 1 mois, moi-même je me posais des questions. Mutu azate ako pekisa mwana mwasi aliboma oyo atika na leader na biso boy, atika na no star na biso bongo. Afinga, oh my God, afinga faire gola plus de 2 mois. Afinga kaye kaka ba insanité. Mutu moko aloba elote. Et puis que parfois na fana kana zomi tuna toza ezala complexe ya keto linga na ka biso na biso te photo linga batu ya libanda complexe ya ba étranger ba voisin na biso ya Congo to ezala na nini le bokum sana no grâce biso wana boyebi bien que azaza iroazite aza lokola infiltré moko boye ayaka na communauté na biso ba ayaka ba aza infiltré kaka pona ko salir ba congolais. Bon, mon différence ya ye naba o bobenga ba Rwandais ba fandi bazo bebisa mboka bazo sambisa mboka baza ndenge moko yesiko avandi na diaspora awa pona ko sambisa peka culture na biso ya ba Zaïro ba Congolais ya RDC. Pourquoi vous comprenez eloko wana te mwana mwasi wana aza congolaise ya RDC te et puis eza clair et puis alobakango mais on mona penza congolaise eza lokola boza bana ya papa moko mama moko na kati ya ndako bozo swa na yo ano bimi okozwa siko mwana ya voisin komo lekisa otala oyo alekio ye kuto alata ka ba talo yo okiola tatalo te alata talo te Karine Mokonzi azande kona bino obozo kumisa kamana grâce mbisi ande kona bino te aza infiltré na kati ya communauté ya ba congolais. Pourquoi tu comprends eloko te? Pourquoi tu eba ko pousser ba réflexion te biso ba congolais? Bon, comme ça, comment vous comparer Karine Mokonzi na Grâce Mbisi? Il n'y a pas match. Et ça, le kola otie mwana ya libata wana na mwana ya soso. Obandi ko lo babota la oya za kitoko. Libata za na forme na ya libata, soso za na forme na ya soso. Bon, comparer Karine Mokonzi par exemple, nege bosala kango na Gloire Olangi. C'est autre chose. Ande konaye baza famille. Gloire na Karine na Grâce Mbisi na bino wana aza congolaise te. Pourquoi vous comprenez eloko wana te? Puis congolaise penza azo telemazo lobango bo kamisa ngai ndeko na okyoza na mabe na ye to boite boko pinira ndeke ya kindeko na bino na kati ya ndako mais boki kondo zo mutu alibanda te boko mo sala comparaison y a pas match hein. Grâce Mbisi siko aleki Karine bolobi aleki Karine na nyozo na nini po alata talon obi ke bokamsanga o atambisa ka soki ba voiture ndenge nini ba voiture wana baka pesi atambola nango c'est son problème hein. Nani ayebite ke biloko wana moi demi pavillon wana vandaka ezalaka ya Willy soki etoka nani ayebi amoti ba mituka atambola nango eza ya Willy etoka et puis pour
parce que pour ça que réflexion te bokam sanga et toka wana azanani vie toka wana aza congolais ya braza asutenaka ser na ye kaka bino nde bofinga ka boya bino bandeko ya oki jamais ko finga ndeko na ye asutenaka ndeko na eza clair monanaka na miso ya batu nyonso hein sikoyo aleki atambola soki na baros soki babiloko na bino boyebaka bakombo wana bamituka soki ya ndenge nini mais eza biloko ya vie toka na ye ya ndeko na ye azo soutenir ye bino nde bosoutenanaka te bokomprena eloko wana te ke baninga batenaka ame mpo baavanse mais bino kaka nde kopanzana soki omoni ka moninga aza na mwa succès moke obandi ofinga nalobi ye grâce biso wana afinga faire egola te koleka kuto bolobaka Karine afinga afali Karine atika kotanga kombo ya fali te azofinga ye bolimbisa ngai to boite afinga kaye to kiko boya ngote to lobaka bongo afinga kaye mais botala siko bo comparer sikoyo eloko Karine alobaka namba insanité oyo grâce mbisi wana afinga faire egola plus de 2 mois na bande otala congolais moko te afongola ka munoko ne alobela ye fan moko te afongola munoko ne alobela mwana et puis bande finga ba insanité penza oyo boyebi ndenge afinga ka aso finga penza congolais bino ba congolais pe bo betele masoko soko otangi penza ba commentaire bozo kende na e bongo mata na e bongo siko lelo yende akomi mwana malamu Karine muto afinga ka kotambola na Paris te Paris ezape ya bino te boni boyo ko azwa selo afinga star mune lokola selo oya binisa ko ibiko monde entier afinge pendant des mois na mona moko te na bino atelema aloba siko bobosa na kambangu boyo pona nini eloko moko nga na tanga baebisa biso soki oza ko s'exprimer na munoko oyo ezali ya yote oyo eza munoko no ya kobota matia ba para na yo okoyeba ko pousser ba réflexion te tant sunenge boloba ba français bo uti na mangala bokomo loba ba français bozo mikumisa ke bino boyebi ko loba français Karine yebi ko loba français te yango bo réfléchira ka lisusu te ba moko bolokoti bo apprendre ngo boyoke pa mundele moko azolo ba bokomo loba ngo bolobi bino seconde boyebi ko pousser ba argument na munoko ya étranger te c'est quoi ça hey tolobi te ke Karine aza sainte mais botala kana no bato siko bo okumisa wana grâce mbisi aleki Karine Mukonzi na nini ya pa match baza bato comparer te ya aza mutu ya Congo Brazzaville bokendo comparer na baroga Karine Mukonzi aza congolaise ya RDC eloko makasi bo comparer na bato ya Congo ya RDC c'est quoi ça ye grâce on afinga batu combien afinga penza ko finga penza ya mitakala ya batu botala ka ba video bobosa na kambangu Karine asala biloko wana te akofinga batu penza mitakala asala ka ba base ne et puis a répéter ka ngolo bi eza ba base na ye bozo comparer ye na mutu oyo batia ye mutu moko boye azwa lokola deuxième bureau a supporta ka ye Karine aliaka na musala na ye ya koloba bokendo comparer na batu oyo ba fandisa bango mibali baleisa bango mibali ba kabela bango biloko soki bakabani ba botoli bango yango bo comparer na bango te Karine alinga aza matérialiste te alinga jamais mobali pona mbongo te po ayebi ye moko koluka mbongo botika ba comparaison na bino ne pesa nga kanda yango etini na sala kutu video ba comparaison nini yango wana elala wana ezanga tina penzo on dirait batu moko ba poussa ka penza ba réflexion te ozo finga Karine ayebi ko loba français te mais ayo ba lingala aza congolais azo ba munoko ne mboka bino na comprendre on dirait bino penza bo voyager te kende ka na Chine ngana koma na mboka moko ba bengi Xiamen na frontière ya Chine na Taiwan na Xiamen on a ba produire ka ba bis ka baza pi ya 300 usines produire ka ba bis bande konanga na mboka wana mutu alobaka anglais azate mutu aloba munoko musu ezate batu tu baloba kaka ki chinois ba Chine eza lelo premier pays puissant économiquement parlant ya monde baloba munoni po o développer ba biloko na kati ya mutu no ezala bien na munoko ya mboka na yo baza premier puissance ya monde économiquement parlant balobaka munoko mususu te balobaka ki chinois poni bino ba complexe boyeko aloba français te français za munoko na munoko tonga na kiko situka ezali anglais parce que biso botu na batu biso to voyager moi j'ai fait le monde entier na voyager anglais baloba kango partout dans le monde même na France na bino so ka olali na hôtel à 5 étoiles okute sous français te
Po baba nini ba guest na bango bayaka baloba ebele baloba français te baloba kaka anglais. Beaucoup misata bato baloba anglais bato baza na Angleterre ba mi kumisata po eza munoko oyo ezendi mama eloba makana monde ate ka français osuki na France na ba quelques pays na Afrique. À partir, moi j'ai pris l'avion une fois na France wana, na Charles de Gaulle na bino wana, nazo kende Miami. Tozui avion, na ba même hôtel c'est à Air France. Les kato mati likoloka, les ka vieux ezwaka stabilité wana, balobi bo ko longo la ceinture tout ça ba comment servir ba bio oli. Même ba hôtel wana bo mataki na bango avion moko, balo ba isusu français te ba comment lo anglais. Beaucoup mi sa anglais bo kendo ku mi sa français, français za munoko nini. Ko boni ba complexe boyko. Kaka ndenge aye azofanda wana akoloba pe français angote. Siko pingo kansi ndenge aloba pe français. Siko otoloba grâce mbiso no bozo loba aleki Karine Mokonzi. Grâce mbiso aloba français. Grâce mbiso aloba français. Boni ba complexe boye. Hein? Boni ba complexe boye bandeko na ngai. Tondi makamutu Karine Mokonzi azande kona bino azana vitesse na ye. Azana vitesse na ye mikolo oyo. Tondi maye azana vitesse na ye mo boye azana bato balingaka ye azana bato bazo soutenir ye yo ozuka video na yo ozuka nini téléphone obandi ko finga ye oba yo zo comparer okepe ko finga pe okepe ko so nango batute parce que etalinga ite so ko finga mais ba comparaison na bozo sala yango na lingina lo baka pona ba comparaison wana vraiment ezana mutu na makolote. Moi, je suis besoin de exemple. Yepe afinga, yekuto afinga ka pensa ba insanité et puis afinga pensa ba star ya mboka na biso soto yebi faire rigoler la histoire ne bino boko boyebi yango c'était année passée. Afinga faire rigoler pendant plus de mois mutu moko pe bande ko kolobela ete aye ko lokota sele o afinga bino bolingi boloba nani mwana mwasa na grâce mbisi afinga falite. Bobo sana mbangu boendeni. Afinga fali aye ko sengende pardon kaka ba mikolo le amoni vitesse ya fali ezo mata asenge pardon afinga fali bo tala ba video ya kala le azaki na Congo mikili. Oh boni ba complexe boyeko bozo comparer biloko ezo comparer te bo compara ka bango ba congolaise na ba congolaise ya RDC boko zo amuntu penza infiltrer moko boye ba yako tiela bino bozo comprendre pe loko te. Mutu moko boye ayika pona ko distraire bino pona ko memaka mbutu na communauté bozo comprendre loko te aza pe soutenir na mutu ya mboka na bango ya Brazzaville. Hein? Ya Willy eto vie Willy eto kawana aza congolais ya Brazzaville apesi demi ndaku na ye wana place avana apesi mi tukana atambulaka nango bongo eza mabe eza problème nini. Siko mokendo kukombara ngo na Karine ndenge nini. Karine osala vine na ndenge na ye. Karine aza congolais ya RDC azana makambu na ye. Azana vitesse na ye mikolo bondima ye ko comparer ba comparaison ya pamba wana. O aloba français. Bo biso siko kutu to bosa na français to komo loba biso ba langue ya place to vandi. Siko bo loba nini. Donc to se su ba congolais te poto zo loba français te ta ba complexer oyo nzambe. Boza ba complexer makasi ya. Obike boka musinga pesa na grâce mbizi comment pesa bino ba comment complexer à grâce mbizi. Oh alata batalo de n'importe quoi. Alata batalo na taille nini na nzoto ni mutu asala kwa mongole. Bozo comparer na Karine Mokonzi boni boyko. Oh et puis soki otali bien bato wana baza ba congolais penza ya RDC. Pour ani biso ba congolais ya RDC tolingate ka ndeko na biso congolais a avancer. Il faut qu'on compare kana mutu alibanda. Bino na bato baoteka mboka na Congo. Boza ndenge moko. Bango batekeli yango ba Rwanda bino siko baotekela yango ba Brazzaville na nini na Paris na bino wana. Akotambula na Paris te pon Paris eza ya bino. Boko beta so bobete ba okanga bino ti. Bobete asali nini? Bato ye a kretiaka wana baloba te kaka bino. Po nini boyoko? Nyama koro afinga ki fali bomona ki fali akangisa ki parce que afinga ki oh mino mutu atanga akumba mutu teka bino moko bozo tia kango na kati bozo pesa ba star ya Congo stress boy poani bokendo compara ka biloko ba comparate bo makambo na ngena expliquer bino eloko moko bozo sak boyeba ko mélanger biloko soit disant ba fan bozo mélanger ba biloko tala omoni mutu soki mutu aza na mbongo eza automatiquement qu'il faut aza la star so mutu aza na mbongo aza star te
Et puis star az obligé azala na mbongo te, eza obligation te. Ki star ezali kozala vedette, star ezali mutu oyo ayebani bato basepela na makambo na ye ate eza ya mabe bato basepela nango. Donc aza na chance moko boye bato basepela na makambo na ye. Totala no bato na biso basala maboke na Congo. To bando sepela bango makasi, bali parti bani bazaki na mbongo nini. Na pese exemple li parti le représente li parti abande ko sala théâtre na Congo nana ngwa sepela na li parti te. Li parti azaki na mbongo. Abande rouler na voiture nini. Ko lingama na batu, ko sala na succès na yo ke batu basepelaka na yo. Ezate ke il faut za na mbongo. Ko yeba na eza mbongo te. Na ebite soki na te ya kabino nde nini nzamba lola. Ko yeba na eza mbongo te. Et puis mbongo eza koyebana te. Eza des choses différentes. Oh! Bo pesa nga kende na ba réflexion na bino. Eh, tinda na loba nzambe. Tinda vraiment na loba. Bo pusaka nano ba réflexion, bo pusaka nano ba argument moko boy. Oh, ezali mutu penza ayoki video zo loba, mutu a comprendre que non, mutu aya mwasi moko ya malonga mutu azo loba, azo réfléchir avant loba. Bino bo tia aka ba téléphone bino bandi ko loba n'importe quoi, ka po finga mutu pona jalousie kaka. Wana punga no benga ngo jalousie. Na pesi bino exemple, li parti azaki rouler na voiture ni na Congo, nani ayebi li parti te na Congo. Hein? Nani ayebi li parti te na Congo, li parti o ya théâtre. Abande ko rouler na voiture ni. Oh. Eza tana ye. Botika ye ko, botika Karine na ona kimia pardon. Akomi na Paris, siko bolingi nini? Soki ako bwa kanguda, ye kaka. Azape na mobile na idoli. Soki ako bala dondi na ye kaka. Soki pe ako zonga na Congo, kaka ye. Siko bozo sala ba video boy pona ko tia ba stress pour rien. Pona nini boy ko? Et puis boza eloko estininga na sala video. Boza penza ba congolaise ya RDC. Siko yo bo comparer na mutu moko boy ya Braza. Oyo penza bino moko boy biki azala ka infiltrer na kati ya communauté. Bo comparer ye siko. Oh, donc eza lokolo zinde kona yo ya mwasi pe ya mobile komo comparer yo na mwana ya voisin. Tolobak obike toza occupé na niveau nyoso. Politique na biso eza na occupation, culture na biso eza na occupation. Boteki culture congolaise pona batu moko boye. Siko grâce biso na sa ila bino. Eloko ni peza émission peza nini oyo naza contre ete nzambe alimbisa nga pe mwana mwasi naza na problème na yote nazo ba par rapport na ba voice oyo bimaki ya Karine Mokonzi. Naza contre yote na yebi yote naza problème na yote limbisa nga mama nazo lobango pona batu oyo batinda ki video bazo comparer yo na Karine. Sikoyo bolo banano eloko nini yango oyo grâce mbisi ya sala ke émission nini oyo pata bino oyo etindi bokoma koloba ke ya aleki Karine émission nini nango ya za apare ko finga émission nini ya sala apare ko finga na bandako alakisaka oyo ndeko na ye wili etoka apesi ye avanda na kati boyebi te soki apesi yango na sens ni soki na ndenge nini Karine azalaka matérialiste te alinga mobali jamais pona mbongo te. Et prévenez que bon mon ami balo abimisela abino po ye moko ayebi ko lukambongo mutu afandi mobali afandi sie na ndako zwa mwa demi pavillon nango yo vanda na kati zwa mitu kanango kyo bando rulaka nango esili siko bo comparer yango na Karine nde nini bo comparer ka makambo ya musala li parti azaki ko tambola na voiture nini soki penza bo uta Congo boyebi na RDC na ngawana boyebi penza li parti ya théâtre li parti bando rouler na voiture nini mais nani ayeba ki li parti na Congo te. Koyeba na eza eloko mususu na mbongo eza eloko mususu. Koyeba na eza mbongo te, koyeba na ezali de click moko bo nzambe asaleli yo bato bo sepela na babiloko ozo sala. Ezala de click ya nzambe ezala ka chance ya mutu. Mutu musu pe okosala 1000 video me bato bakipaka ete ayeba na apete. Mutu musu okobeta ka beti moko esili. Ndenge Rihanna Domingos nini na pese kutumbote place azali atika na babiloko ya koganga gango. Ndenge Rihanna Domingos abeta ka eloko moko na vie na biso bokulu oyo akufa papa wemba. Mbala moko monde antiti aeka. Do ezala la chance mutu ezate ke foza na mbongo bandeko na ngai. Et puis français eza langue internationale te ke boko banda ko obligé batu ayebi ko loba français te. Bongo grâce mbisi yebi ko loba français.
Grâce mbisi ebi koloba français. Soki eza chance ya mutu mikolo wana batu bo sepela na ebotika ye ko lekati bali pati ba lekati. Botika ebotika ofinga finga ndeko na bino bozomi tout ça mabaku pour rien. Bozomi tout ça vraiment mabaku pona likambo ya Karine pour rien parce que eza étape na eza ta na nzambe apesi. Karine ata mizipi ata mizipi couverture azolo bana kati ya couverture. Ngana uti kotala ba video nemoko. Bona ils ont bita ba 5000 vies. Bozomo ne longi nete ka mungongo na ye. Donc eloko wana ezalaka ya nzambe ba changer ka ngoti. Bino siko bozo misala ridicule bino bozo ele ba video pona kofinga bozo misala ridicule parce que bato ba sepeli ne bakotika ko sepela na yeti bon moi likutu ba lidero bino bo fingela kaye wana bakipa na bango yete parce que baza na tenter bazo sala makamuna bango ba yebi ke za buzz hein baza na kati ya business wana ba yebi ke za buzz aso ba buzz na ye Kardashian a boka la bato ba jeton est-ce que bato ngo bakipa kaye a boka ba jeton bakipa kaye balide on akutu bakipa na bango Karine te kaka bino penza bozu penza obandi penza ko finga mutu o makolo tenga mana obi e makolo yo si osala mutu o makolo ne etelemi tout droit et puis oke no comparer na soki grâce mbizi soki grâce nini wana ebi kombuti eze loko comparer te eloko pesinga souci boke o comparer na mutu ya pays mususu donc ozo pota ndeko no yo moko vraiment bokamisa ngaya. Balobi les linges sales se lavent en famille. Bo finga kete ndenge bo finga bo kendo sa ba comparaison wana te oya lata katalo ya lata talo. Bo kagari lata talo te. Hein? Et puis ala tatalo te. Donc eza période na ye. Aza na vitesse na ye mikolo yo faut ndi mango bongo e ko leka na ngo ya bali pati leka. Voilà. Bo comprendre ngo ka bongo. Batu kombio ba finga kaka yende bomona batu kombio ba finga ka o azo tambola te o tambola na bagad na ngina sabino eloko moko mutu soki akomi star ndenge wana mutu soki akomi bema aza vedette na ndenge o Karine niveau kanina akomeli boye bakango na ebiti soki na France botala ba télévision to botala te akoki suko tambola ye moko te faut za na bagard parce que ba fan wana monaka fan muso okiko ya ba fan lokola bino si bo finga ye fan muso okomona ye aza na loko moko boye pona bolingo ka lingi wa mi bwaki pa na yo et puis téléphone eta muso ezokisi yo donc ba star nyoso ya monde ya chaque communauté ba tambola bango moko te bazala na bagard c'est clair ya momo na batu mususu penza Michael Jackson na bande kolela kuta zolo bana boy vie oyo na lingi na ngana sala vie mususu depuis 5 kaka ba vie na lembi yango okoki ko tambola su yo moko te oza mutu oza déjà mutu ya public donc okoki jamais ko tambola sans garde te yo lingi atambola lokola Pamela soki Pamela nani wana te Pamela za na niveau ya Karine te soki jaile so aye na nini na Paris wana autambola na ye moko aza problème te po baza aza na star mais aza na niveau ya Karine te Karine oko tambola su ye moko te et puis aza na chance ne azu papa papouche na ye wana oyo apesa ka bato batambola na ye oh poni boye ba makambu te boye ko boza bana ya Paris bokola wana tout ça mais boye ba makambu te ndenge ni yo so mona penza star nini wana ya Paris wana atambola ye moko aza na garde te mutukutu soki aleki ata kaka ministre tolo bakutu na mboka na biso directeur ya cabinet kutu ya ministre atambola su ye moko te aza na bagarde siko bino bolingi atambola akende wapi ake oh moyen kutu se déplacer zate moyen kutu okoma na château ake osani na Château Rouge akomi déjà star soki akomi na Château Rouge ko kweya soki akomi na Château batu bakotala ye ba oganga donc akoki su ko tambola ba place ya bongo te kofi kutu ayemba ngo bino boyoka banzimba kofi te hein? Pona nini ba boss ba star ba kota barite. Alo ba yango te na nzembo moko te. Karine azam tu so kota ba barite. Azam tu kota ba bar li susu te okene na Château Jacques sa nini. Hein? Toka bokam zanga. Opike ezala passe ko bona penza ke bande konayo. Bazolo babiloko yo ezana mutu na makolo te. Na okaka pasi, na okaka na expliquer kaka, na okaka na expliquer vraiment. Et d'abord, en français, nous avons toute la tolo. Eza langue, la langue nyoso, mututu okiko apprendre ango. Pour votre information, biso kutu tanga to sisa ba université na Congo wana. Mais okomi wana poto okena pays moko be ba loba langue mususu. Ngaso ki mutu eko provoquer na français na obunda bunda kana okoka ngo penza ndenge ezalati. Mais soki oyo siko ko provoquer kanga na allemand ndenge ozwa ngai.
Donc mutu na mutu place au vandi okoye kolande munoko place au vandi. Donc ba minoko wana mutu kutu azana capacité mutu normal. Moi j'ai étudié ça, mutu normal azana capacité yako loba si minoko 6 et que vanda na mutu ya mutu normal. Si minoko penso loba kango boye bien. Si comme nous comme ça français ça que logo moko boye. Munoko ya monde munoko ya monde entier pour le moment pour l'instant. Ezali anglais parce qu'il y a OK en Afghanistan. Ata ok na Pakistan, ata ok na Hong Kong, ata ok na Sydney, ata ok na Vietnam, okuta mutu nyoso ifaza la kaka ayeba kama anglais. O vanda ba hotel nyoso ya monde okaka France. Ba hotel ka partir ba 4 étoiles, 5 étoiles. Ezala kaka anglais. Yo si mona mutu ake Dubai ayedi si bandolo ba kuna français. Siko bozo beta biso tolo na français bondeni. Ayepe place ngoko lo ba français ngodi. Bongo ye grâce mbisi bozo lo ba grâce mbisi aleki, grâce mbisi lo ba français. Bopesa nga pasi na mawa quel raisonnement comment boye ba ko pousser ba réflexion te boye ko bande ko ngai na olobela na nga mutu te mais kaka pour ko faire réfléchir bino franchement azolo ba français te après français za munoko ni nango bo mutu okiko olobaki ayebe aloba munoko wana te ba li parti baza ba laki ba star ya Congo baza ke oloba munoko ni baza ke oloba français ou bien français za munoko mutu okiko yeko lati oh, mutu ami kumisa ata na anglais te parce que anglais eza langue ya monde. Siko boke kumisa kana français oyo siko matika na avion bala moko etikali na CAP po. Ah boni boyko. Donc je voulais juste vous expliquer que succès à mutu ezo dépend na mbongo te. Et puis okoza na mbongo. Pourquoi ba mécène bazalaka? Po ba yebana ti. Ba ya wili musheni bazana ba mbongo na bango mais po ba yebana il faut bato ba notanga ba komo na bango do bazo linga bazala ba star ba vedette mais bazana mbongo ba wili etoka wana ya bino wana ba wili etoka wana bazana ba mbongo na bango mais bazo linga siko ba yebana donc ça des choses différentes okolo bateke yo zo mi bengo za star ozana mutu otambola na mutu kanini star ya makolo oui star ya makolo azalaka koza la star ezali batu bazo sepela na ndenge na yo batu bazo sepela na makambo salaka donc soki yo ata soki o se filmer oza na toilette batu ba cliquer yo ata o se filmer ozo lia ndenge Karine salaka batu tu bazo cliquer bazo sepela na donc eza elo moko boye e ute pa nzambe eza na rapport na mbongo te eza na rapport na batu ko linga yo est-ce que batu nyoso ba linga ba linga ka baza na mbongo bolingwa batwe pa na yo eza elo mususu epesaka succès et puis mbongo eza okiko luka na yo oliri ozwi mbongo na okomi na mbongo donc mbongo na succès ça des choses différentes koyebana eza mbongo te et puis mbongo eza koyebana te eloko na ngena expliquer bino botika ba comparaison zanga mituna makolo wana bo finga makamsu bo finga ba comparaison wana Poso ki ezala pona mbongo penza na niveau Karine na zana ngo ya succès. Aoki obala ne mobali nyoso alingi mais amoni ndenge la kisabino ke succès na mbongo ezelo mote. Tala mibali azwaka. Oh ye moko azofula parce que ayebi ko luka mbongo. Ah boni boyko ba comparaison na bino penza. Bo teki ka culture na biso bo tiki ba infiltrer ba koti trop. Ba koti trop penza. Boyeba mwana mwaso na ngala mona penza infiltrer penza akota na communauté ka pona ko ya ko sambisa communauté afinga akaba ba star na biso pe boko lobelote afinga ka ba leader ya ba musique na biso bolo ba pete afinga faire gola presque 2 mois na mona muto lobela ngote mais Karine bokanga nango nyoso wana jalousie boza jalousie makasi bino boza vraiment na jalousie moko makasi po ndima mutu na tana bebo tika sala babuzo banaye pourquoi bokanga mana ye ka batu kombe bafinga ka batu mebo kipa bangote batu kombe bafinga ka bo kipa bangote kaka yaende boloko ta pesa bo komisa ngosekelo ni autambola na parti pareza ya bino pareza mundeleti atambola ye mokote azastara ko tambola ye mondeni nazana ba garde corps my god pourquoi vous ne comprenez pas ça? Mutu soko comme star comme na niveau azana ngo azana ba fana yemo kwa lobaka ngo plus de c'est pas combien. Soki atieka vidéo ata ami zipi penza couvertiti na mutu azo lobaka voix na kaka. Omona après il ne reste déjà 5000 vidéos. Azana bato balandaka ye. Donc aoki suko tambola ye mokote. Pourquoi vous ne comprenez pas ça? Bolingi tambola akende wad, akena Château Rouge. Kolia kwanga na Thompson. Bino ba makambo ena tiki bino ba